Papa wana kuna mai rivière et uti boye likolo ezokita boye mukolo toyaka alakisa biso papa magi mindelo tosukaka awa tant tokomi kuna toreklame mabanga mabanga lobi ndenge ayaki tobandaki awa eki toprolongaki koto oyo awa tokende totala koto toprolongaki tobandi kokata koto oyo po tomata siko kota bien mpo toapresie koto totya bakakao na makemba toke totala koto wana tosukaki oyo nyonso za mai. Wana nyonso kuna papa mai bandi bandawa eke na kuna kote natalisi obomona kuna wana mai tozamba wana kuna ya mai tozomata kote tosepelaki na terrain oyo tokosala mosala. Yango omoni keno toye mbala moko toprefere mopanzi oyo toye pe mbala moko totake mbala moko mosala. Partio nyonso papa naotalisa ti kuna likolo ekatami lelo oyo tokataki lobi tobongisaki esika pepiniere ekozala. Mibali, boulot, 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 boulot. Y a un zéto, non, quoi, y a-t-il? Cada um